Oui, babi mbula sika, makambo ya sika, ba bonne année na bino, babi zo continuer toujours ba meilleurs vœux 2019. Année ya sika, président sika, félicitations na ye moko Félix Tshisekedi Tshilombo, hein, ba coup de chapeau, ba félicitations ebele. Donc makambo etali tout ça, tout ça. Donc ongetoneka toujours na Info 16. Info 16 nde makambo, tobaki ba chaîne eza ebele, mais eza kaka moko Info 16. Bo continuer toujours ko s'abonner, ko s'abonner. Bino ba préféré ya émission Sans frontières. Oyo epesamaka epai ye moko Magi Bokungu, mwana mongo, la suprême de la presse, babi loketo petepete, bala mwasa mongo okelenga mokili. Oui, tozo continuer toujours na badébat na biso. Lelo vraiment toza na sujet moko eza vraiment grave, eza vraiment grave. Kini eza ya koyinda, kini eza tombe. Lelo tozwi baréclamation epai ya bamama, tozwi baréclamation epai ya bapapa. Babi lelo na Kini basi nyonso bazongala, mwasi nyonso komona basi mabe bazala so na Kini te. Basi nyonso bakóma kitoko, basi nyonso bakóma propre, mais tosonde, tolandi, toyei kodécouvrir ke non, propreté mosusu eza kaka ya libanda, ndenge baongetone kaka boye, aongala na ye, mais tout ça, tout ça, makambo eza ya kobeba. Les grands caméraman, fungola biso vraiment, hein, fungola biso, tomeka mpe kodévelopper kaka ndenge nasala bino ke no Blessing, Blessing nayeba ndenge baprésente lisusu te, po Blessing déjà bato apotolesi balemba na présente oka. Pourquoi pas? Oyoki ere moko mpe baboyaka mpe nde naza boye, nayebani mpe trop déjà, natalamaka trop na Info 16, koprésente na onga te. Non, eza moto mosusu mpe asabone ta mosusu lelo ka na Info 16, amoni ta mosusu Blessing lelo na Info 16, alingi adécouvrir oyo wana kombona eza nani. Eza Blessing Mwanza, votre humble serviteur oyo ntango nyonso bomesana koyoka na Info 16. Donc ngai oyo. Oui, voilà, hein, aongetone toujours na Info 16. Oui, Joli Tuluka, boni? Bien, Magi beaucoup. Donc namoni yo mpe sikoyo na minso base okangi ka masolo ngetone, tout ça, tout ça. Ah, tout ça, tout ça, yaka mambo etali. Oui, voilà, makambo etali, voilà makambo etali. En tout cas Blessing, Joli Tuluka oza mwasi, Blessing oza mobali. En fait ndenge tosonde avant tosala émission, en tout cas tozwaka mpe bapoint de vue ya bato, tosalaka na hasard te, tozwaka bapoint de vue ya bato. Mibali bakomi kolela, aolinga mwasi, mwasi azongala, azongala mpena lokola or, mais tant akovanda na ye boye, soin vraiment comme tel eza te. Blessing, nayebi te eza nini. Nakoloba basi bazoyokisa baninga na bango mosusu basi soni. Donc la plupart ya basi ebele, donc surtout na Kini, na Kini mpenza, na Kini omona mpena mwasi mpena azongala quoi, mwasi alati kitoko, beauté kitoko, mais parce que oyebi ke eza na basi mosusu mpe oyo babengaka mpe buka lelo lamba lelo balia. Donc yo okuta ye na yo, omoni ka apparence na ye ndenge azongala wana, olingi ye mpe, osepeli na yo, bino makambo nyonso tosisa mpe lelo tema bakoma mpe ka basoif d'argent, amona mpe ta mosusu mbongo na ye, amitiki na ye, bokei na ye, mais ozomona ntango mwasi azokata forme, mais yo mo oyoki mawa. Donc peut-être ye mo asalaki yango, ayebaki ke oyo nalataki na kati eza nango bien te, ayebaki ke nga lelo na obima na mutu te, nazala na mutu te, mais par hasard kaka bo akutani mpe na likambo yango. Donc esali kaka mpe coïncidence kaka esalama, mais otala soutien omwasi atie na kati, otali mpe ntango mosusu, donc sous-vêtement oyo mwasi atie na kati, oregrete. Donc ndimi teke mwasi oyo azali kongala na nzela, ye nde moto akosala bamakambo. Donc basi mpena ya Kini, mawa trop quoi. Mais donc makambo etali tout ça, tout ça, na ntango mpo okoti bongo, omoni mpe kaka ke ezango mpe propre te, mais osali oka système po bino mpe mibali mpe bokomona bilongo normal. Bon, eleka nango kaka normal, eleka normal mpo taka omona moma wana, donc eyaka bamakambo esi etali quoi. Donc ezaka esengi kaka, esengi kaka bongo. Donc ye moko na ye moko ayoki soni mpo nga mpe na otuna mpe ete naloba ne mpe te: "Ah mama, nde nini oboye obobo?" Naloba te parce que esopa ye quoi. Donc mais nga mo déjà namoni ntango nabimi, naki na image moko boye. Joli Tuluka, nayebi te, yo mpe oza wana, oza mwasi, mwasi ya makambo. Donc pesa makambo, ozwa makambo, bacomportement ya boye, basi ya lelo nde bakomi, eza nini? Nde alobaka soin eutaka na bomwana, ndenge mama bino azosokolela o neti nga boye. Nakolaka nga na mama te, mama nga akufi aso na 12 ans so 11 ans, mais nakola epa koko. Nazali souvent so na tosokola, fokola alakisa caleçon, alakisa fongolo, abandeli onikango, aolakisa nde bapasa sous-vêtement. Miso mwa sous-vêtement ne ka mai auti osuka nango, opase nango. Ngai koko na ngai olanda nga ntina douche, aolakisa nga ndenge ekominika nzoto. Nango na bimi mabele te, ma aolakisa nga banikaka na sa mabele, aolakisa nga no mwa mokie. Donc ngai erreur wana mingi eza na baparent na bango, place bakolela. Eza na oka blessing, eza na oka po basi ya Kinshasa te, na basi oyo bakenda Poto, basaleté mpe baza kuna ebele. Mbele moto baolemba bango, baoya olinga basi ya. Donc saleté eza wuta obotama, place oyo babota o nde baedika o. Saleté eza bongo. Oui, ndenge Blessing oyo tolobaki, non, babuka lelo wana, balamba lelo, je sais pas, kini mpe biloko mpe mosusu ezala nango mpe moins cher. Propriété, est ce que un moto akoli mpe akoki mpe koapprendre propriété? Soki aza kombi, soki atunaka baninga, neti ngai alakisaka na ngai ye, mpo ngai jete ngai mposo mobali na ngai aloba Nzambe moto atindi ozwa ye. Oui, voilà, Blessi, Blessi oki ndenge Tuluka alobi ye mpo ngeto ne mobali na ye, donc seki me azeki Nzambe atindi. Ah, c'est que Jolie aza sire na ye, hein. Aza mpe sire na kati na ye, mais c'est pas toutes les femmes. Eza mwasi nyonso te, parce que propriété yango tolobelaka badessous te. Et puis eza mpe place oyo moto azobimela. E neti biso tovandi na Bandal oyo tozolobaka Bandal c'est Paris, Bandal c'est Paris, mais eza na babelle fille na Bandal, mais ozomona ke mwasi abimi na ndako, mwasi kitoko azongala, mais yo ozonga sikoyo na kati esika oyo mwasi azolala. Tala tala na moustiquaire na ye eyinda, ondima teke eloko ezalaki pembe. Et puis tala esika azolala, tala mbetu na ye, donc drap eyinda, ondima teke oyo mwana mwasi nde moto aza kolala. Donc ye soin na ye eza nango kaka produit na ye, donc donc angenga na ye kaka, donc elamba kaka oyo ya kobima nango ezalaka propre, talon na ye, donc abelo na ye asopi, esili nango. Mais place azolala, mawa trop. Mais Blessing, alandi makambo olobi. Siko comment moto akoki kozala soin na elamba alati e na drap oyo azolalela, azokoka kosokola yango te? Aobosaki drap mpe eza elamba oyo aye afini kaka mpo ntongo alalaka, mopepe ni eyelaka ye, po place balalaka babongisa yango. Moi diable, diable eloko asali te, po soki olali esika bopeto eza na bandoto na oyo eza différent na moto alali place ya sali te. Donc soin eza nango kaka, eza eloko moko mutu fo oyeba apprendre wana nyonso. Ntongo oza propre, seke nyonso oyo ayo oyo eza pembeni ezala propre. Fille, fille mosu avivre sanso, aza kuna cantine na ye moko te, esui ya ye moko te, donc akoki kosokola ko etali ye te, pourvu kaka apakola mafuta oyo aye angala na ebima na ye. Nayobi te, no somo eza histoire vraie. Petite na nga moko boye, petite na ngai na abimi, ngai esa bango mwasi so yango obima, abima te ke nakeka na oya, non, babima une fois bongami na yo, bimi ye yaya abimi ka abimi na akei, me asokolaki ne oyo alataki na kati, yaya, soutien bleu, drapeau ya Congo kaka ti caleçon ya vert. Otali mwa mwasi okoka na eloko te. Sikoyo mutu nde moko boye vene ya masolo nde ekóma nango, bato nyonso baye masolo nde ekóma nango, kata masolo vene mo abengi oza oyo petite ya leta, azonga ndako via na olongwa vene mpe alesake bien. Donc so akutala via na sola, donc petite abenga abituluka na sambo e tala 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 boye, tala boye, nayebisi ye oza pembe na Gambela, ti kota Gambela, somba na maboko na ye te na eloko te. Ngai bisiko osani wana esa mwasi abimaka une fois, mwasi ntongo obima bateke na osuka na kaka natia nanga bongo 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 mwa mokolo oyo obongaka le jour yango obima ntongo, olamuka ntongo, soko te so oyungani kongo mpe ozalaka 16 heures ebe tokee na yo soko. Mwasi azala bongo te. Ntongo olamuka, ozwi cantine, osokoli robe na ntongo, fo esepelisa bato, ozala sola bien. Mosusu soko oloba pembeni okokokima. Me mwasi neti nga boye, nga kutu mobali na nga moko te ayebi, donc azala kusu auti kaka mosala, rose cantine, akoti, asokoli, mpo nga alinga nayoka mobali so te na oloba na nga eyo oza koétouffer nga, nga boye te. Naoyebi so vérité okochange nga moko mpe. Neti nga napesa mobali nanga condition: sous-vêtement na singlet fo nga moko nasomba, oyo euti libanda ekota te, esalama bongo. Wana susu omoki oyebiki joli ekomi susu na position sokota mobali. Donc sous-vêtement, donc so ye moko sikoyo akutani nango occasionnellement, ndenge babimaka na bango, aza mobali, akomona singlet moko boye ebele mo esepesi, aza na droit kosomba yango te? Aza ta na droit yango ata moke te, mpo osala mpe yango te, oyebisa moto ngai akodefisa te na mosala ta wa baba te. Ngai asomba te, mwasi na ngai elanga. Po Blessing moto oza mwasi, tosuka. Blessing asani aza na mwasi te. Bon, omoni basi ya kini, basi ya kini, donc biso toyebaka saleté ezalaka nde na basi ya mindele, parce que basi ya mindele bazalaka trop sale, oyebi, parce que bango mpena mai kila mai mpena docteur apekisa. Donc bango baza makasi na baparfum, bango baa makasi na baprotège, baa makasi na balingette, tout ça. Mais ekoma mpe na basi ya kinya. Imagine toi, mwana mwasi azobima ndenge ka Joli aote koloba wana, aza na 100 francs na maboko te, mais aki ovanda quelque part, peut-être azomela, aza na papier mouchoir te, aza na lingette te, tout temps aoki kose soulager. Oyebi ke masuba ya bino basi eza kwa ya biso mobali te, donc esilaka te na otanga. Ntango olati kaka ni sous-vêtement boye, etikali na sous-vêtement. Donc soki ose soulageaki trois fois, donc déjà nde oza wana, oza déjà ya obeba salité solo. Donc mwasi omona aose promener na ye bongo de bar à bar, alongwe na bar oyo, ake na bar oyo, alongwe na bar oyo, aa na papier mouchoir te, puis azose soulager, tout ça. Basi ya kini. Et puis mobali mpe obenga ye mpe boye, abima na ye, azoke mpe dans le calme, tout ça. Donc azobosana keti abande kose soulager wana, aza kopangusa te, donc eza déjà dégâts epai na ye. Donc basi ya kini trop sale. Donc faut place wana mpena faut babongisa. Mais bino mpe mibali bozokipe besusu mpe te, ata na saleté wana bozocontinue kaka kozala mpe na basi ya bongo. Est ce que ntango ozwi mwasi ya bongo, olingi ye, okoki mpe kozwa mpe temps ya koluka mpe kochanger ye, puis koconseiller? Eza possible te? Eza possible te. Poani nga omoni nga Blessing, ngai nga na monoko, na monoko makasi, donc koleka kutu mwasi nga. Même mwasi na nga abangaka nga. Donc so nabandi koloba boye, donc ye mo ndenge aza wana, donc amona déjà que non, oyo nazalaka na ye aza professeur, donc oyo nazalaka na ye aza vraiment mutu mo il faut nazala na ye. Donc perso mpena so namoni que non, ça ne va pas, nalobelaka ye, nalobelaka ye. Pourquoi pas ngi oza mwasi, nga naza na yo, parce que tant tozosangana déjà, oyebi ke so ngai na na microbe na opesa yo, soki oza na microbe opesa ngai. Et pourquoi pas soki place oyo namoni eza mabe, ngai na aide yo, na aide yo te. Poani na koaide yo so namoni ke non, boye te, boye te, mama, boye te, boye te, tolakisaka. Est ce que ntango bolakisaka bongo, mpo mwasi mpe babiloko mosusu, balingette, banini, esengaka mpe mwa motu mpe aza na mbongo. Ntango bolakisaka bongo, aza mpe na capacité kopesa mpe mwasi mpe mbongo? No, mwa oyo change ata mwa baslip, somba ata mwa baprotège, mwa banini, est ce que bosala yango mpe? Mponi te kosala yango? Tout d'abord, nga naza mobali. Avant nga nasala yango, faut yo nde oyebisa ngai te. Donc yo moko mwasi, non, faut ezala na eloko na, faut ezala na mutu na yo. Donc ngai nde naza boye, tant que mwasi nakoki kozala na moins de di ya sous-vêtement te. Donc il faut ezala plus, donc faut ezala ebele. Donc yo moko nde faut à chaque fois ozoke marché, faut osombaka. À chaque fois ozoke marché, il faut kobakisaka, il faut kolamusaka mbali. Nde naza boye, naza na protège te, nde naza boye, lingette eza te, nde naza boye, linge eza te, tout ça, parce que eza babiloko oyo et donc etiaka nde bino bozala propre. Donc tout temps faut olamusaka mobali, apesaka yo mbongo mpo kozala nango, mpo nga mpe nakobosana na nga. Alors songa nalali na ngai, yo mpe olali, yo nde moto obimi mwasi saleté. Voilà. Joli Tuluka, oui, voilà. Bon s'abonner toujours na Info 16, bon s'abonner toujours na Info 16, bon s'abonner belé. Un vieux Robert Kiziondo de nous, hein, na France, tala kaka yo, donc voilà. Marambo etali tout ça, to ngetoni kaka. Joli Tuluka. Siko nga na ngena tona boyo oza mwasi. Tu penses que eza facile mwana mwasi mwana azwa ata mosuka 50 $ na ye, akei mpe na supermarché mpona kosumbaka babiloko ezali basoins intime na ye? Pourquoi pas? Asala ngo, eza avantage ya na, eza bolamu ya nani, ya ye moko ti kozala soin. Ntongo bimi na mobali moko boye, une fois aremercie bi mama oza soin, esengo ya motema nde eza mpona nani, ya yo moko. Faut kobongisaki bomwasi na yo. Eza bafille ebele baza na erreur. Omona osala lo teti na nzela, osala eloko ayebi mayebi na ye te, otalisi bomwa, atikali lokwa kidiba, olobi aya tuna mosuka kidanger, kibarbara. Kibarbara eza kaka na suki na sili na ye, na manzaka na ye, mpo na ye na bilamba na olata, mpo na ye kibarbara na nzoto etali ye te, na produit na ye apakolaka. Ok, nasala basoin intime na ngai, etali kutu ye te, ayebi yango te, mpasa mpe na ntina nango kutu te. E nga asomba papier mouchoir nanga 300 francs, papier mouchoir wana nde moto esisa masolo masuba wana nyonso. Eloko oyo outi koloba na, pourquoi pas mwasi abimisa 50 $ na ye, asomba baprotège, balinge, tout ça mpona soin na ye? Eza mabe te, eza na mission moko. Auta koyemba awa, balobi eloko epesaka mbongo, tiango soin. Mais eloko wana oyo yo soki obimi nango, okozonga ata mosusu obimai mpe piaka, ozongi mpe ata mosusu na 200 $. Et pourquoi pas odépasser 50 $ mpo nango, mpo yango nde moto ekopesa mbongo? Soki oza moto okalingaka makabo yango na kwanga, oteka yango, tia yango ekoya mesa. Faut batela yango bien, faut bongisa, mpo yango nde motu efaire vivre vie na yo. Siko yo makaya bango olingi kobongisa yango te, bato bakoya kosomba yango te. Neti likolo, bapeti baotekaka, bapeti baoteka, baoteka nini? Ba 2 heures, 3 heures, 4 ti 5 heures, petit baoteka, baoteka nini? Yo mpo osomba nini? Yo soki osomba nini? Po oyebi ke 2 heures, 3 heures baoteka. Bon, sikoyo baoteka, yoki sikoyo okende osomba nini? Baoya masolo kaka, tokaka nga ba 2 heures, 3 heures wana eza ba heure Blessing aosi repose, azo raisonner film nini akoma pour que lobi atourne. Nga mpena ba heure wana asomba eloko te quoi. Mais oui. Eza na bamama mosusu tu mosusu, défaut mosusu eza kaka na bapetite fille te, na basi ya mabala. Omona mobali ayebi ta couleur su ya sous-vêtement mwasi na ye te, na soutien. Donc ye mpo na ye ko alamuki na ye kaka, ake na ntongo, bana bakipe makambo nyonso, etanga ye kaka le mosusu tobwaka nde kutu ma pokwa te, mbala moko alali. Soki mpe alalaka na robe de nuit, soki mpe abwakaka nde liputa na tolo, soki mpe nini, papa kutu ko sous-vêtement mama ayebi neti yango te. Jamais uta kosokola tata devant mobali na ye. Nzoka nde eza vrai eloko osiki te. Mobali no ntongo uta osoko, esepelisa mobali ye. Yo kasi mobali eza kaka ke faut ka certain ntango atali yoka basepe na mwasi na nga aka bien. Leso yango obima libanda so ate, ah, jola aleki na ye, atiki na ye. Parce que osepelisi na babiloko ya kati, basystème ozobeta bacouleur ya bien, nayebi te, mpo bamisusu bomona mpe biloko ya kati yango mpe azokoka mpe koconcorde yango te. Voilà, akozala nde mpe na basoutien yango ba bien, baslip yango bien, mais azoyeba ndenge ya koconcorde yango te, yeba te. Voilà. Ya rose, caleçon kuna ya vert, c'est de n'importe quoi, c'est de n'importe quoi. Tomona yango, bateka yango mpe ke moi soutien eza na caleçon yango complet rose rose, olati yango mpe ntango ozolongola boye, ah, mobali mpe amoni concordance wana, esalaka mpe bien quand même. Atozi mbongo ya ensemble te. Ntongo nde osombi soutien no noir, bacaleçon noir eza yango ebele, toyebi kutu baprix, toyebi baprix kutu ebele. Donc namona kutu suka caleçon 5 $ ensemble. Donc caleçon moko kutu okozwa caleçon ya 1500. So nalati oyo na kokoda na soutien nanga noir, caleçon noir, soutien noir, oluli ngai nasu mpe 3000. Bayeda biso tombolo ezali. Bato balingaka tombola te. Bato somona tombola te, moto esi alati banormal vraiment. Neti nga, bapoitrine na nga boye ya magasin eza rare, nalataka mingi tombola, mais sous-vêtement nanga ezalaka toujours ya magasin na kokoda yango. Bana na kanu, bato bayebi, bayebi. Oui, voilà, vous s'abonnez toujours, vous s'abonnez toujours. Ambassadeur Raymond Singa, babi ambassadeur Raymond Singa, ozongeto nete ochangea, hein. Ya Willy Pezen, ya Willy Pezen de Paris, mon yaya, hein. Moi coup de fil pe ça la bien. Voilà, 2019 to coach on faut na sentir pe chitose chitose mboka elengi. Babi RDC ekomi elengi, tozongetone, tozongetone makambo etali tout ça, tout ça, tout ça. Sikoyo nayebi te, yo mpoza mama Jolie Toluka, lelo mpe okozala mwana mwasi, est ce que na age nini okobanda kolakisa mwana ata ndenge banikaka ata slip na ye? Mpo lo tokondeka bamama babota biso, peut-être bamama na bazali na occasion kolakisa biso nde tonikaka ata baslip. Alors bino na génération na bino, est ce que bozwa temps ya kolakisa bana na bino? Esika mwana nga mwasi ala seta, Christela, so tel mpe sokonika caleçon, yo obenge oyo aza ndoki, babenge na Barbara ya mokie nango no ya seta. Mpo nga mpe balakisaki nga, pourquoi mpo napesa libonza wana mpa mwana na ngai, mwana seta mpe sokonika okaleso sepeli. Nalatisaki lisusu te na ntongo, ntongo akendaka classe, nabongisaka kuta niki bien te, nga mona longola yango na bande na ntongo akendaka classe. Ntongo oza daya na mwana, un parent oyebi deya mwana nga, ntongo omoni aniki bien te, mama mosusu surveillance kuta ezalaka te. Mwana songo okekasi, mais caleçon ya mwana mosusu ake classe, caleçon etoboka, mosusu mpe alati sous-vêtement atakende bongo te. Maza ne mwana ayebika na okanga nanga kaka makolo, po mama kutu etali ye te. Nga Christian nanga aza aseta, alataka ye moko, mais nabongisaka daya na poko, nabongisi, ayebi mpe bauniforme ne ezalaka, ayebi place basous-vêtement, panier na basous-vêtement ayebi. Donc eza likambo ya kolobela mingi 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 te, oyo ayebi ayebi ngai. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Blessing. Tokomi presque koshite. Oyebi ke mwana mwasi moko ayebisi nga, abinanga, abinanga magi, oyebi ke liboso ezalaka ke soki obima na mobali, esi mobali ayebisi yo déjà kino nde toza boye, samedi bena tuka tobima na yo, tongetone, tout ça, tout ça, makambo etali omona mpenza mwasi mpe ake as'apprêter. Siko stratégie nini? Pourquoi bochange stratégie, bokóma kaka ata mwasi to moko ya de base pour comprendre kenda soki azala ndeni bolaka su te? Poani? Bon, eza mpe na ndenge ya mabe te, eza mpe na ndenge ya mabe te, parce que likambo yango mpe emoni ya basentiment, eza sentiment, hein, sentiment bakanga yango mpe te, hein. Bokovanda mpe bozali na programme nango te, nga mpe na programme, yo mpe ozali na programme nango te. Donc tovandi kaka, ife kaka ya komonana, kosolola, sentiment moko ye esengi kaka tokende, tokende kaka te. Okayeli nga nini etanke na motu na yo? Tozalaka déjà. Alors soki ya mabe ezali, eke oyebana kaka kuna. Ekoma bavitesse nango, eh. Kala ezalaki omona mwasi, mobali, moto akata bière aya te. Lelo place bière emela, foka mama alala. Donc so foka mama alala. Sikoyo yango ntongo oyebike, ntongo na okende na ngai, fo na mibongisa na makambo nyonso. Mwasi akendaka te kana ke na oyo ya no. Mwasi ntango aobima, akendaka nyonso. Soda ntango akendaka guerre, amemaka nyonso aye ya guerre oyo babomelaka bato. Yango mpe mama, ntango obima, bima mbala moko. Obima te ke nakei na ozonga te, okosi. Bima mbala moko. Oui, voilà. Bino mo vraiment, en tout cas, bolandi, bolandi vraiment. Moi, ça bimaka, abima mbala moko. Propreté babotama nango panda beauté vraiment. Blessing, moi conseil nde ka tosalaka conseil et puis ba dédicace po vraiment tokomi un peu kochite, topesa mpe ba point de vue, voilà quoi. Ouais, comme conseil napesaka bandeko na biso basi, en tout cas, bozala propre, parce que nzoto ya mwasi ezalaka un peu fragile ke ya mobali. Donc mwasi azwaka microbe facilement que mobali. Donc faut kokipe baesika nini tokoki kosalela babesoin na bino, tout ça. Donc bausage na bino faut ezalaka propre, tout ça. Donc mwasi, c'est pas que bar nyonso ozomela, esika mibali baoke kose soulager, yo mpo okende kaka na kimobulu, oke kaka. Non, faut contrôler place nini osala besoin na yo pour que ozwa microbe te. Place ozolala, bilamba ozolata, badessous, tout ça ezala propre. Donc yango nde esala pena que non, mwasi azala mwasi. Voilà, badédicace. Blessing, pardon, namoni mpaka oconseille kaka bana basi, mibali ya saleté bazala te? Bon, mibali ya saleté bali, mibali ya saleté bazala te. Bino mpe ntango bosesoulageaka mpe, ntango mosusu bino bopangisaka mpe te slip na bino et tout et tout? Bon, neti nga na koloba neti na nga mo Blessing, nga nazanga papier mouchoir te. Bref. Bino mpe bopangisaka mpe? Oui, pourquoi pas napangisa te? Oui, il faut opangisa quand même ntango osesoulage. Basi kaka topangisa? Opangusi, parce que masuba eza kaka te. Ntango osimba mo esili, okosuba boyemba moko, ntango yo ozongisi plan, mais moi litanga mpe esali nini, etangi na caleçon, tout ça. Soki autant de fois oyo kosuba wana, matanga wana oyebi te, ekoma ebele, esala mpe mwa désert quoi. Donc faut opangisa. Mpe na chéri mpe opesi mamo tiango mamo na monoko, kosala mpe mabe. Ebomaka mpe te, malgré ebomaka mpe te. So ezalaki eloko ebomaka nde esala badégâts ebele. Wana vraiment, vraiment eza mpasi vraiment, microbe wana vraiment, nayebi te. Dédicace vraiment. Oya, badédicace ekozanga te, eza 2019. Bon, babi 2019, dédicace na moto azosolola. Voilà, mais liste ebimi, namoni. Oyo eza liste ya bato ya 2019, donc bato oyo basololaka quoi. Donc nabosani te, badédicace na ngai eza ya maître Alfred Ngoi wa Mwanza na Suisse. Babi maître Alfred Ngoi wa Mwanza, yo nde grande puissance. Sandra, ma petite sœur propre na France. Babi Roger Cap ya grand chauffeur ya Norvège, donc ya yo yango wana, solola, basolola yo. Sœur Ladi Balunga na France, babi moyembi ya Nzambe. Sephora Luzolo, ma belle sœur, babi yo solola no bien, donc ya yo yango wana. Iget Tumba, petite sœur propre na France. Pixelo Megano, Zefi Kitenge, Tani Kutangiza, ma belle sœur na Londres. Anuarit Gemena na Amérique, ma maman, donc ya yo yango wana. Nabosani te Trocadero, donc bienvenue Sambia na Amérique, babi ya yo yango wana. Anna Elonga, Nenette Mateka, Gili Mputu, Gili Mputu Tambwa na Belgique, donc nabosani te ya bino yango wana. Donc babona année quoi. Oui, voilà, ya Willy Persen, ya Willy Persen, Jolie Tuluka, nayebi te, mot de la fin po tomoni un peu tokomi vraiment na suka. Liloba suka eza kaka bajeune fille, surtout bajeune fille, bajeune sœur, bamama, eloko omoni okokaka te, tuna.